La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Nani afundi rando ya ba comédien et komi na Chesak e bengaki ba comédien na otiela bino vidéo bolanda papa na biso pasteur de la foi alobi makambo moko o eza vraiment très capital. Bato bayaka olobake non Belvinde mtaboma maboke Belvinde mtaboma théâtre eza ba fanatique o bazara pembeni ya sila. Lelo c'est ça qui bengaki bango bakendaki kuna bapesi bango ba instruction bayebisi bango ndenge nini bakoki kotambola. Donc c'est ça qui etalisi bango lolenge nini oyo bango bakoki kotambola pour que lobi kuna ekomate oyo afingaki oyo o akatisaki na mundelu ya kotoyo. Menga na kamwa ba comédien bayaka olobake ote Belvia bomi théâtre pour en réalité ce qui totali ba tout o balobela Belvi ba fingaka te lolenge bato balobela sila ba fingaka ba tout o balobela Belvi ba buakaka ba jeton te lokola bato balobela sila ba buakaka lokola bato balobela sila nde ba fingaka. Internet tout. Et si yeba na mutu moko te na réseaux sociaux, alors yebisa biso que non, kutu ndenge eza boye, ba chroniqueur à Belleville, ba communicateur à Belleville, ba fingaka to basalaka boye. Lelo nga na yebisa bino, Belleville engagea communautaire moko te. Année à Sika, solo ya Sika, agrandissement des troisième jambes, qui m'ont pas des salakate, Bezamu Kier, maman azo sepelate na mbetu, na kavke, la mouki feti, zongi, ba mama on a ba problème hier, ma bota, myome, fibrome, trompe, kiss, règle abondante, ménopause, attaque, commune à 65 ans, maman, okobota mwana, yoka bien, dépression, maladie mentale, autisme, ata mwana alobakate, mokulu makasi, topé alalakate, tozali na solution, na gavker, bona loposo, totikali simate, vergete, babengi nduta, bouton, tache, 5 jours ya bamba, oteli lokola lilala, uniforme, tozali na gamme complète, ya kopakola, ya injection, ya comprimé, ya suppositoire, esengo ezali, mama, olingi ovindisa, tolo pesima, sans opération, benga biso na lombango, papa, mama, yo oyo, otungisama mina maladie, hémorroïde, interne, topé, externe, yoka, na 2 jours ya bamba, omoni changement ya solo, et bongo, on a bokono ya, diabète, AVC, tension, topé, obésité, gavker, golo solution, perte de poids, naturellement, au coco ta salle de sport, na kisi ya comprimé, injection, na gavker, au zongi mobimba. Ba produit na biso ezali 100% naturel et salemi na ba plan industrie ya Allemagne pe Angleterre na gavker oko sepela. Toyebi que si la alobango penza boye na maboke pena boye na théâtre zo sala théâtre zo lobango nga soko tumbolinga na robengela omura na robengelo boye na robengelo boye meloko wana Belvia tikala sala ngote ke na théâtre boa boa ki boa lobi boye aloba ba kombo bato ba opelisa moto alobango te Belvia tikala olobango te tolobi toya kota Jérémie toya na ngambo ya Jérémie bo mona ke mabe zaka ke belé
mabe ezaka kebele. Jérémie abebisi no théâtre na ba jeton. Jérémie abebisi théâtre na ba mbwakela. Jérémie abebisi théâtre na kobwaka ka ba jeton. Théâtre Jérémie soko sala Jérémie théâtre nezalaka ba mbwakela. Ezalaka ba jeton. Nani aya na kombo masido na réseaux sociaux ezala Jérémie. Et tozala surpris au mona bijou la reine a sala émission par les Ketu. Babenga Bellevue Masido. Et si quand tu comprendre que oui, surnom wana kombo wana balobara wana c'est que ba pesa ngonde Bellevue balobela ngonde Bellevue. Alors les lotang boya ka oloba ke non, Bellevue abomi théâtre, Bellevue asali e kamusakanga. Ngana kamwa na mona motema mabe ya batu. Na mona motema mabe ya ba comédien. Na mona motema mabe so to bito zwaka kata ndamba ba comédien o basangana o bazaka kota Bellevue na ndamba ba comédien o bazaka kota Sila bino mo bo remarquer que bo keseneza makasi bo remarquer que bo kesenezali pe na makambo ebele bo kesenezali bo keseneza makasi na makambo ebele o mona ke koto ba kipa pe na be émission te ba kipa na bango te mais maman Thérèse azana za tout moment le na TV. Thérèse en tout moment les carnabes émission. Thérèse azana en tout moment tanga yalba. Bellevue abomi théâtre. Bellevue saliboye. Bellevue saliboye. Mais bango moko conscience na bango. Et rappeler bango te ke bakambo ba sala wana ba oboma maboke. Conscience et rappeler bango te. Alors to sepeli komona chez ça ka bengisi bango c'est ça ka bengisi bango ba lobby na otiela bino boyo ka ba makambo ba lobby ebele. Ah bo lobby boye bo salelango. Bossa le lango. Na mona telo kamalonga o Jérémie aloba kite. Mais Jérémie aza numéro 1. Jérémie aza numéro 1 à ba jeton na théâtre. O ayebi yango te nani. Jérémie aza numéro 1. Jérémie abwaka ba jeton na théâtre. Jérémie jouara na ba jeton. Ba cri nyonso zo le kaka na réseaux sociaux awa. Nani azo créer ba cri wana Jérémie. Alors théâtre ngo éducation na maboke ngo eza wapi. Lelo bana bakoma okatela batu mangala po ani atalaki Jérémie. Jérémie akataka lingala, Jérémie alobaka boye, Jérémie asalaka boye. Bana bakoma olobango. Total à théâtre pepe sabiso leçon. Total à théâtre poto joba ida vie. Total à théâtre tout monde a ba leçon, ko tirer ba leçon. Ce que théâtre le quoi ya Jérémie et o tirer leçon nini. Ba gag le quoi ya Jérémie o tirer leçon nini. Moi, je pense que ce qui c'est ça qu'on a à cause de disposition mususu. Abanda kolongola ba anti-valeur na théâtre. Bandero nanga mbote na pesa bino mbote te bolimbisi bonjour bonsoir. Yango dépendant na ero bolandara biso. En tout cas, merci beaucoup na batunyo so bokoti. Nzamba lola pambola bino emelenga ka vidéo partager lenga eza malamu. Ce qui c'est ça akobanda kozwa ba disposition ngana osepela abanda kolongola ba anti-valeur na théâtre po ba anti-valeur na théâtre baza ebele na otela bino maloba boyoka pasteur de la foi nenga lobi ba anti-valeur na théâtre baza ebele bato ba servir na rien. Bato ba servir na rien, bato bazo mema division na théâtre baza tellement ebele. Bao ba lia ba fula. Bao ba lo kwa nyama lidesu bazo ya ba lia ba fula baza ebele na théâtre. Mais bino moko bato mabe bino nyoso bo vandela ka kombo a Bellevue. Bellevue mutazo bo ma théâtre. Bino boya ko accuser Bellevue batali boso or bino nde bo ma théâtre. Bino nde bo ma théâtre. Ba mama Thérèse bozo ko appartenir na bato bazo bo mama boke. Pourquoi? Parce que vie est simbela binoté. Maboke est simbela binoté. Bokomo kangamana sila. Po kangamana sila. Po batia on a ba rôle. Po batia foya ko finga Bellevue. To ucho mona ngwe pa bijou la reine. To mona ngwe pa bijou la reine. Bijou la reine a longwe famille bota aya fingi Bellevue. Lelo ye wana batia na théâtre kune pas sila. Po fingi Bellevue. To ucho mona ngo. Alors, si vous avez bobongsa musala na bino, bobongsa musala na bino avec sincérité, avec motema malamu. Musala na bino ebonga na motema malamu, musala na bino ebonga na ketote. Ba comédien bo mitema mabe ya makasi. Mitema mabe ya makasi. Boza vraiment mitema mabe ya makasi. Ebele boke fan de na c'est ça qui wana boke fan de la kombo a Bellevue. Balobeli bino o balobeli bino biso pe tozotala. Ba o bakoya mabe ba o bakoya na ndenga mabe ba ko kangama. Ce que c'est ba suspendre ba chaîne na bino ba suspendre non ba chaîne na bino.
Belleville azo formé bana to mona Belleville bana azo formé tozo mona Belleville nga azo formé bana na azo formé bana na discipline nyonso. Na discipline nyonso biyo da bolala bolamuki bomoni bana na baleka pa Belleville babandi ko sala ba tapage na réseaux sociaux ko fingaka ko sala ba tapage ezanga tina non lelo so bat bakomo ba ke non si la zo bokola bandumba eza pop eza na lolenge ya zo ko entretenir bana o ba jouaka epa na ye sans yaki patron yaki leader ezate sans yaki leader ezate tozo mona ndenga zo ko memela bano bazo jouer pa na tozo mona ndenga zo memela bango alors ezo créer pe loko mo mabe na comité ezo créer loko malamu te mais bino nyonso bovandela kaka belle vie en tout cas touro ce qui c'est ça qui yango esala musala nango Touro c'est ça qui yango ekota esala musala nango esala musala malamu bato bakoleka baye ko finga bakangi bango soki bakolongola ba chaîne na bango soki bako suspendre bango pour trop c'est trop total asu maboke kimia te batebele bosa ba théâtre o eza ko éduquer batu moye batala ma kitoko eza te po ani bino na bino ba comédien mitema mabe ekota na ba comédien o ba jouer pas Belleville na ba comédien o ba jouer que pas sila mingi ba comédien ba jouer que pas sila nde ba mitema mabe ya makasi to mona to lo ba makambu parti kaka to lo ba teme to lo ba makambu o to mona to lo ba makambu o to mona milo ko le kana TV ba tunie émission ba kombo ba peut-être ako skipango a longwa pena skip a longwe wana skipango. Mais Maman Teresa so batunie ye kutazakata batunie te ye moko banda koloba aloba pe ana tangi kombo to bando tanga kombo Maman Teresa lobaka ya Gabi alobaka so toke na o nani o succès boya nzoto o nani comment les akanani o ibutu alobaka bazuma lelo mutu kwa zuma koma ko telema fingi Belleville. Ce qui m'a dit que c'est ça qui est bando kanga. Nandenge pena ke bato ba finga ka ba comédien o ba finga ka. Ce qui le loba c'est ça qui est telemi e kanga bato ba joua pas si là. E o kanga bango pour ce qui coûte na public. Tozo mona ndebo le kala émission ndebo tanga ba komba batu sans pitié. Ce qui coûte na public tozo kabino ndebo zo tanga ba komba Belleville ndebo zo finga ndebo zo loba. E bongo siko na coulisse boloba ndeni so bokuta ni bino na bino botonga ndeni bomonte ke bino nde batu bo baby sa motema ya sila bino nde bo baby sa motema ya sila na bido balo basila pas na courage otuna te nde yango basukela bongo nde basukela lelo na Belleville. C'est ça qui est ça la musala nango, c'est ça qui est leka et ça la musala nango eza na ba chroniqueur o leke o fingi mutu bakangi yo o leke o fingi mutu ba pesio sanction. So basali yango peut-être kimi ekota poto vanda lisu kimia te oyoka boy kuna mafinge ke koto na yokela ka Belleville mawa nga na yokela ka Belleville mawa po ba e koma lokwa batutu ba koma contre ye na yokela ka e mawa. Mais lelo boya ka loba yem tabomaka yem tabomi boye yem tasali boye e bongo ba ya Gabi to lobani e bongo ba Jérémy to lobani Jérémy abomi théâtre te ya Gabi abomi théâtre te Maman Teresa aboma théâtre te ibutu mofingi munena aboma théâtre te mais bo kanga makana Belleville nani boya loba bomi théâtre Papa Serge to ada ilunga ye wana leki na émission pas vini boyoki ba question ada répondre tant batuna ki à propos sila boyoki ba question à répondre boloba nani Dacosta ye wana bande ko jouer pas sila te ye wana comme jouer boloba nani boyela biso nini Davina boloba Davina so Davina koma bonge sa pona ba communicateur sila na ba fanya sila ko finga Davina leki. En réalité, biso nyonso total à théâtre, biso nyonso tolanda to ebi ke Davina zaki muto finga te. Davina bandana eko finga te, mais so lelo Davina koma bonge za pona baba cook ba kokanisa Davina na sila. Baba cook ndebo kokanisa Davina na sila. Alors c'est ça qui tanga ju makambo, to appena poser za te ke o ba corrompre c'est ça ke o ba futa kiboy, o ba sala kiboy, poto yebi ka wana bien ndenge zalaka.
bolandela ngo na kimia ofingi bakangi yo eza na kibango mo ba comédien oleki na émission otangi kombo a comédien mususu na ndenga mabe bakangi yo ezala na bango moko ba comédien tozo bandela oleki ofingi na ko comédien bakangi yo Bellevue akoma instrument ya batamaboke ya kofinga ba communicateur ba finga bango na bango ba comédien ba finga soto yende te pa ya bela banani o ba communicateur a Bellevue banani o ba finga asila bo bando tanga est-ce que ba koki ata 5 est-ce que ba koki ata 3 ba o ba finga asila po soto bito ya na monde ba comédien o ba jouer que pas Bellevue mutu mo ta finga asila mutu moko ta finga asila Davina sala guerre na bato ba finga kae Davina répondra kaka ndenge bafinga kae yango ye pa yaka ko répondre botambola bien boboma théâtre bino moko boboma théâtre bino moko ba comédien bobomi théâtre bino moko boteki ki bokonzi na bino moko boteki ki valeur na bino boteki ki star na bino likola ya Bellevue na sila est-ce que Bellevue na sila bakoka ko kabola bino na lolenge o bino bomi benga boa ba comédien boza lokwa Bellevue na sila yango boza niveau moko est-ce que bakoka ko kabola bino na lolenge oyo mutu lokwa Jérémy o abandi théâtre na sima mama Teresa na sima ya Gabi mais Jérémy pas comment okonza ça pe na batuni pas comment okonza na bato ba banda théâtre liboso na ye bomonte ke bino nde bobomi maboke bobongisa théâtre so bobongisa to pe na posa bobongisa pe théâtre o pa bengi o ba jouer ensemble ceux qui boko jouer ensemble te bo garder ba limite mutu na muta garder ba limite respect koti po na ngambo ya Bellevue na moni ba communicateur o ba finga ba koki ata 3 tata DT ba koki te bo bando tanga soki bozala peut-être bozami balé mais to kota na ngambo asila tout le monde a finga Bellevue ezala ba fan ba finga Bellevue kota na TikTok tala siko bando tala ba fan ya Bellevue na ba fan ya sila o mona ba fan nini o ba odominer na ofinga mais muto akoki ko doser ba fan eza nani eza ye moko leader mais leader a dozara te leader a dozara te leader a zoka ngo ka boya kiparate akiparate tango mambo eleki na sesaki ngana lingena sepela bango mibale na sila na Bellevue bango mibale baleka wana liboso sesa ki fallait vandisa sila na Bellevue et vandisi bango mibale pene vandisi bango be batuna bango qu'est-ce qui ne va pas batuna bango po papa na biso Jean-Paul Mayata asala ngo mais esimba te ça n'a pas tenu asangisa bango sila ya te Bellevue ya sila ya te bomona ba comédien ba lela mais esimba te aloba maloba o akoka ko loba tanke musala nzambe o nzamba tia pembeni ya ba comédien mais simba te babando continue kabwe en tout cas tolanda ba parole o papa pasteur Benani pasteur Jean-Paul Mayata abimisi et salinga pasi nayoki penza mawa lelo bo condamné mikolo ba théâtre bo condamné papa Masumu bo condamné nani bo condamné papa Lombe basala o basengelo soku tu papa Lombe ba finga ena ba bakuko basala o bako sala esimbate bana autrement sala te bozana tela bino maloba ya papa ya papa na biso pasteur Jean-Paul Mayata toyoka Gesho na fingi pe na moni bo saline lo pe na continuer mais ceux qui vont interpeller même pour un conseil tant que conseil supérieur mon frère ezambo qui tambola na ordre ni beko ezali je dis que ça regarde quand tu continues avec ça tu auras telle sanction tout et tout et muta uzonga lisou l'autorité présent mais ceux qui sanction ezate tout c'est réunion donc continuer dans la même chose papa ma pensée aujourd'hui la sensibilisation je crois que et aux amala mon mine parce que même Bible Zoloba Niloba Nzambe était magique à l'extrémité de la terre si ma crise a osé pour que tout le monde a yoka alors batte que na yoka été donc tant sensibilisation et qui na la télévision mon Dieu ça dit que ça fini
au lobby et au logo Mambe, aux interpeller, c'est ça, et c'est ça ce qui conseille été. D'office, mon père, ça n'a pas organe, bon, on a juste sanction, des banques sabiso. Mais tout ça, tout le monde a papa, toto, net, bon, émission, tout ça, net, on a katika, on a battu au lobani. Parce qu'on a même peur de parler, peur qui va faire opposition, mais ça fait très mal comme on a respect à les sous-souter. Papa, nous, les gens, les pères, nous, dans ma bazar, on ne dit pas dans mais cela ne dit pas que si on a télé papa boye et papa ngalfoira boye papa masou bayebi na hôtel mana on peut ça mais je dirige des personnes peut-être plus que bango na ba responsabilité mon kilo to ya Congo mais les artistes s'engagent même au moment la fini papa ngalfoira et nous batozolo babazate papa si nazomi tuna est-ce que toi na ba konzina mboka ou pas même pas opinion bande qu'on a biso wana mais papa pas aura conseil sur yo quitter wana même nzamba au monde qui ba conseil yo quitter il faut pas finir amen. Donc voilà qu'on a pour le papa, ça fait très mal. On vivre dans le Congo, là. Mais on aime, je sais comme on l'a dit. Tout le monde a dit, qui tire dans le Congo sans chose qui m'aime au bout. Mais la réalité, on doit vivre. Ah, papa, s'il vous plaît, président. On a qu'un place, on a profité quand on a Zubino Lelo, on a avoué aux anonymités. Bon, son service, on arrive. Si il faut film, papa, dès que le Congolais, on a film, n'étant encore au mosaïque, on a film, conseil à pas, on va soit éviter film ou papa. Biso, nous sommes bêtes, biso. Pour toi, il va être au temps de la respect, mais droit de respect existe. Voilà qu'on a encore le bain. Merci. Des basses, parce que tout le monde qui finalement, ils ont dit que nous avons évité autant en fond, on connaît les groupes qui font des bêtises dans des trucs de notre. Seulement, nous avons la régulation, et nous conseils, pédagogie, ensuite sanction. Là, nous venons d'étape, auto-franchir, première étape, deuxième étape, pédagogie. Nous autres, le conseil, vous aurez vous-même des nouvelles. Parce que je vous ai dit, ça ne coûte rien que de transmettre le cas d'un parquet. Donc, par contre, on est là au parquet de prendre des dispositions. Parce qu'une société sans ordre, sans discipline est aussi matée. Nous devons le caractère de tout le monde insulte tout le monde. On a photo, on dit miniature. On est dans un bio. Non, on va miniature, on a plus ou moins pour mes amis. On va miniature. Dans les plus gros regards, la miniature. Et puis après, on va miniature. Donc, c'est des choses où on est en train de vivre. Donc, c'est. Il n'y a pas de limite. Or, nous, c'est ça que c'est justement de montrer la limite des arbres. Et c'est que je vous dis, la sanction des Goya. Les sanctions vont venir à partir de maintenant déjà dans les 12 arbres. Donc, ceux qui vont tout pour la quitter, ne vous en faites pas venir. Pour moi, je pense que décision au Barrosoa et aux Amalamu, et si tu lembi, tu vas dans les sous bien dans les réseaux sociaux, comme Akabwe, Fingi, Balobi Boy, Basali Boy, Batwanga ni commettre en miniature, respect à Kalisouté. Respect à l'issouté. Alors, ce qui est là, c'est ça qui est rejoint à disposition. Ce qui va causer, et cause la bien. Et cause la bien. À condition que ça la honnête nyoso. Et comme te que bazapo na boué, mais ça la honnêteté nyoso. Même Jérémie za mutumo ba peki se ba mbwake la ba peki ba tali se lo lengenya ko se la musala. Lolenga nyako ko se la musala bino bosa musala na kofinga bino bosa musala bambua kele belebele bosa musala kitoko te bosa la musala kitoko te. Alors décision oyo e oza malamu e kozala vraiment malamu mutu moko ko boya décision o azate po to lembi pe na réseaux sociaux ngo to lembi pe na réseaux sociaux ngo. Alors to tiki siko c'est ça qui esa la musala nango. Tout le monde a pasteur de la foi, lela fukama même ko fukama alela. Abengi sa ba comédien lela fukama mais eloko moke marcha ezate. Alors to pesi merci na ba konjamboka bino moko bozwa décision na likambo yo e ozamala mumingi. Merci la famille, abonnez-vous, commentez, likez, partagez les na Facebook na WhatsApp, en tout cas partagez partout. Nzambalola pambola bientôt kutani mbala sima. Merci beaucoup, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua.
Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maïa Peto, Maïa Kimia, Maïa Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maïa Kimia, Yapeto.